Gloire à toi, Seigneur. Balinga mikati na Yesu Kristo. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya. Kola kumbama, kola sanjolama, kola netolama. Ye oyo apesi nga na yo mokolo na lelo. Ezali ngolu monene kokoma na mokolo na lelo. Ezali ngolu monene ngai na yo tozwi epai na nkolo pona koyeba so na koparticipe na moment oyo ya mayangani na biso en direct. Nayebiki na moment oyo tozali en communion, tozali na même esprit na esika nyonso oyo bizwami biso. Tikete Nzambe apambola yo en avance, yo oyo ozali kolanda ngai na ntango oyo. Na yango bien-aimé dans le Seigneur, tozali komana kofungola culte na biso mokolo na lelo na nzela ya libondeli. Tebina kokanga so miso na biso bisika ezali biso pona kotonda Nzambe pe kotika moment oyo na maboko na nkolo. Éternel Dieu des armées, Père de gloire, les saints d'Israël, kombo na yo kumisama papa ozali malamu. Nzambe merci pour un privilège oyo pesi biso na ntango oyo kopusa na susu pembeni na yo nkolo pona kokumisa yo pona koyoka yo Nzambe okumbama na yo ozali Nzambe malamu. Kolo na nguya nyonso nazali kotika moment oyo na maboko na yo. Molimo mosanto na yo koyeba na kogide biso na moment oyo. Molimo mosanto koyeba na kolobela biso nkolo. Molimo santo koyeba na kosunga biso nkolo. Nyonso oyo tokosala mokolo na lelo ezala oyo koyeba na koglorifie kombo na yo Nzambe. Na ntango oyo toli kotelemisa obelese kombo na yo Yesu Kristo. Okumbama na yo na moment oyo nyonso tokolekisa na esika oyo nkolo. Lobela moko na biso Nzambe. Touche motema ya moko na moko Nzambe. S'il s'agit de nous corriger, Seigneur, les kanako corriger biso nkolo. Tozali bana na yo Nzambe, to pusani kolo na se ya trône de grâce na yo mokonzi Nzambe na nguya. Pona koyeba na konetola yo nkolo. Toye kotumba mbeka liboso na yo Nzambe. Papa, lekana koyoka Nzambe, kulti moko na moko tozali koyeba na kofrire epai na yo Nzambe. Okumbama na yo, osanjolama na yo, ozali Nzambe likolo na nyonso. Moko te akokani na yo nkolo. Kumbama, sanjolama, netolama na yo libela na libela ozali Nzambe. Lokumu kozonga bobele epai na yo na nkombo na Yesu Kristo. Tobondeli bope tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'attendez-vous. Oh, je vous aime tous. Oh, je vous aime tous. Sa douce voix l'attendez-vous. Oh, je vous aime tous. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'attendez-vous. Je vais vous bénir tous. Je vais vous bénir tous.
douce, sa douce voix, à l'attendez-vous. Je vais vous bénir tous. Oui, Jésus est au milieu de nous. Linga omona ye bien-aimé dans le Seigneur, ici kezali na ndako, ici ka bozali kolona na ndako. Linga omona Yesu Kristo, ye azali longo na biso, ye oya lobi mibale misato basangana na kombo na ngai, nazali longo na bango. Na yebite na tango oyo tozali en communion, bisika nyonso tozali, bisika nyonso bizwami biso, tozali en communion, et tosangani bobelese pona nkombo na Yesu Kristo. E ye azali kati na moko na biso, ye azali koyoka biso na tango oyo, ye alingi kolobela ngai na yo na moma oyo. Tikete nzamba apambola yo d'avance nde na yo yebaki na koloba, apambola moko na biso na oyo tozali koyoka. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba azali na mposa ya komona kondima kati na biso. E kondima eyaka bobelese na koyoka masapo ya mokili te, me ya koyoka oyo ezali maloba na Nzambe. E maloba ngo yango tozali koyeba na kotalisa biso bisika nyonso oyo tozali. Et chaque mercredi à partir ya 19h30 nde tobandaka culte na biso, et puis tobosana te mokolo na yenga pe toala na culte à partir ya 11h30 oyo nyonso bazali kosepela kolanda biso, o bazali ensemble bazali na kosangana biso te na local bako kolanda biso tango na 11h30. Nzamba asunga biso, Nzamba alobela ngai na yo, Molimo Santo ayeba susu na kogide biso na ntango oyo. Sima na koyoka ba message tango nakanisi presque un mois pasteur aleki na kolendisa biso. Vraiment lelo o susu nalingi susu na lendisa biso na nzela ya thème moko ezali très importante. Na yango tokofungola ba Bible na biso, tokotanga na Jacques 5, l'épître ya Jacques chapitre 5, kuna tokotanga de verset 13 ti na 18. Je répète encore, na répété les sources. Jacques, épître à Jacques, chapitre 5, de verset 13 ti na 18. Et ce que zali yo landa na Bible oyo zali na yango. Makomi mo santo lobi na biso. Quelqu'un parmi vous est dans la souffrance, qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie, qu'il chante des cantiques. Quelqu'un parmi vous est-il malade, qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui, en loignant d'huile au nom du Seigneur. La prière de la foi sauvera le malade, et le Seigneur le relèvera, et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Confessez donc vos péchés les uns aux autres, et priez les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance pour qu'il ne plût point, et il ne tomba point de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Puis il pria de nouveau, et le ciel donna de la pluie, et la terre produisit son fruit. Merci Seigneur pour ta parole. L'heure est venue, Papa. Glorifie ta parole, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, thème nabiso ya mokona lelo, nazali kobana kozwa na verset 16. Et si kabala binabiso et que
Na partie B, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Thème na biso, la prière efficace. Une prière efficace. Qu'est-ce que signifie prière efficace? Prière efficace, ezali prière oyo, ezopesa ba résultat. Bien-aimé dans le Seigneur, moko na biso tanto bondelaka, to na posa ete na nzela na libondeli tozali koyeba na kosala. Résultat na mona résultat na prière nga nazali kosala. Ezali loko ya motuya epesa ke sengo vraiment na motema na moto. Tango tozali koyeba na kobondela et tozali komona résultat na oyo tozali koyeba na kobondela. Mais soki nga nazali koyeba na kobondela, résultat ezali te ememaka biso mingi nakoma kolemba même na kobondela puisque nazali na koyeba na kokanisa nzambe ayokaka te libondeli na ngai na oyo nazali koyeba na kosala. Alors na thème na uti kopesa la prière ezali eloko moko ya motuya na bomoi ya mundimi. Pote ezali moyen oyo tozali koyeba na communiquer na nkolo. Kotalisa ye oyo ezali baposa na biso, kolela epai na ye oyo ezali ba souffrance na biso, koyeba na kobondela, koyeba na kolouer ye, koyeba na koadorer ye. Il y a des prières d'action de grâce. Il y a des prières ya lolenge na lolenge. Oyo esengi na mundimi koyeba na kosala. Prière ezali eloko moko ya motuya e Yesu Kristo azali koyeba na kotalisa biso alibike tobondela katolemba te. Tobondela sans cesse. Alors prière ezali comme la respiration pona mundimi. À tout moment sengeli na insere utu kosalema. À tout moment mundimi esengeli toyebaka na kobondela. Et tango nazali koyeba na kobondela ezali malamu. Enkola azali koyeba na koanime biso tobondela katolemba te. Alors na esika touti kotanga tozali koyeba komona eloko moko ya motuya oyo Jacques azali koyeba na kotalisa na église du Seigneur. Yalobi, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Moto moko kati na bino azana mpasi abondela. Moto moko kati na bino azane sengo. Ye ayeba na koyemba baloyembo. Bien-aimé dans le Seigneur, la prière est eloko ya motuya. Soki tolingi tokomona résultat na nkolo. Mais prière toujours ezana ba oyo babengaka ba condition. Nzambe oyo azali bule azana ba condition pote prière ya ngai ezala exaucé. Prière ya ngai eyokama epai na nkolo. Ezali eloko ya motuya. Pote soki azali koyoka ngai, ye akoyeba na koyandola ngai. Mais soki nga nazali kobondela, ye azali koyoka ngai te, ekozala tango moko ya pamba nazali kolekisa. Alors Jacques azali koyeba na koanime biso, ngai na yo, tokoki kozala ba situation oyo ezali kodéranger biso, to manki ya mosala, to situation ya malade, to situation ya ba famille, eza ba situation mosusu oyo ezali malamu te. Alors esengeli na biso koyeba na kobondela. Na bondela tango naza na mpasi. Na bondela tango naza malade. Na bondela tango nazali koyeba na komitungisama. Na yembela nzambe tango nazali na esengo. Oyo azali na esengo ayembe akumisa nzambe. Bien-aimé, ezali eloko ya motuya pona koyeba na kobondela. Alors, il y a une chose très importante oyo Jacques azali koyeba na kotalisa biso. Koyeba na kobondela ezali eloko ya motuya. Alors, il y a des points moko ezali très importantes pour des prières oyo nga nazali kosala. Eza la prière babengi prière moko efficace.
prière oyo ezopesa résultat. Prière oyo eza koleka kaka pamba te, o nazolekisa tango na ngai ya pamba te, mais prière oyo ezopesa résultat ke nasili na tango naza kobondela nazomona bilembo na oyo ngai nazali koyeba na kobondela. Eloko ya liboso esengeli natia na mutu na ngai tango nazali koyeba na kobondela. Eloko ya liboso esengeli nayeba ete na 1 Jean 5:14 bazali kotalisa biso eloko ya motu ya Jean azali koloba kuna. Jean lobi eloko oyo soki tozali kobondela selon la volonté de Dieu toyeba ete ye azali koyoka biso, azali koassure biso eloko oyo soki tozali kobondela selon la volonté de Dieu Nzambe azali koyoka biso. E eloko oyo tozali koyeba na kosenga na 15 alobi eloko tozali koyeba na kosenga ye akoyeba na kopesa biso yango ata eza ya lolenge nini ye akoyeba na kopesa biso yango. Donc la première chose oyo ngai tsingene ba na kotia na mutu na ngai tango nazali koyeba na kobondela, tango nazali koyeba na pona koyeba na kobondela esengeli na ngai mwana na Nzambe nayeba la volonté de Dieu. Ba priya kaka lolenge wana te nazoloba maloba sans que nayeba d'abord o eza volonté na Nzambe. Soki point ya liboso nayeba ke la volonté de Dieu ezali nini. Yango ezali eloko ya motuya. Soki nayebi volonté na Nzambe na kobondela selon volonté na Nzambe. Et soki nazobondela selon la volonté de Dieu, Jean azali ko assurer biso c'est que ye papa azali koyoka biso. Et soki azali koyoka biso, ye akoyeba na koyanola prière na biso. Alors ezeloka motuya mwana na Nzambe koyeba o eza volonté na Nzambe. Volonté na Nzambe na koyeba ngo lolenge nini? Volonté na Nzambe na koyeba yango na makomi mosanto. Eloko nini azali koloba situation oyo nazali na yango, eloko nini Nzambe azali koloba na ngai, promesse nini azali kopesa ngai, volonté na ye ezali nini na eloko nga nazali koba na kobondela. Soki volonté na ye eza yango te naza kolekisa air. Ba chrétien mingi tozo lekisa air ya koleka na ba prière, mais tozo zulango résultat te puisque tozo bondela te selon la volonté de Dieu. Tangu tozali kokende na Ancien Testament, toza komona lolenge nini ba papa na biso ba bondelaki. Nazali kolanda par exemple na Néhémie 1, libondeli ya Néhémie. Néhémie tango azali koba na kobondela ba yelie sango ke bato batikalaki na Jérusalem. Baza vraiment na opprobre, bazali vraiment na mpasi, bazali vraiment komene vie moko ya malamu te. Néhémie alelaki, Néhémie ajenaki, Néhémie abondelaki Nzambe. Mais landa prière ya Néhémie, okomona ke Néhémie ayebaki maloba na Nzambe, pe ayebaki volonté na Nzambe. Azali koloba kuna Nzambe, yo lobaki na monoko ya mowumbu na yo Moïse, ke soki peuple na yo to abandeno yo, to sali yo ezali mabe, yo obwaki biso to na bowumbu. Mais soki peuple na yo to mizongisi, to sengi yo bolimbisi, yo okoyeba na kolimbisa. Eza prière oyo azali koyeba na kosala. Azali kotanga maloba oyo Moïse atalisaki bango ki soki bozonge pai na nkolo, Nzambe akolimbisa bino pe akoyeba na korestaurer bino. Landa prière ya Daniel la même chose. Daniel leur a comprendre que na bowumbo bazalaki na kasi na Daniel 9 que na bowumbo bazalaki 70 ans ezali kokoka lolenge mosakoli Jérémie alobaki. Et Daniel azobondela te bibondela bondela, mais du fait katanga ki livre ya Jérémie amoni ete tana bango ya bowumbu ezali kokokisama. Et Daniel akoti jeune ya 21 jours alelima wana Nzambe pona peuple. Et pe azwaki biyano. Azali kobondela,
selon oyo yo Jérémie ayebaki na koma ke 70 ekoki esengeli ba zonga na mboka na bango, esengeli nzambe akangola bango. Bango nyonso babondelaki toujours babandaki kokende na liloba oyo, nzambe yo lobaki na mowumbu na yo songolo, nzambe yo lobaki boye, nzambe yo lobaki boye. Babondelaka bondela te. Tango yoza kobondela, linga oyeba la volonté de Dieu. Eloko nini nzamba lobaki, maloba nini ya lobaki, e yo siko banda kolanda nzambe na nsena maloba na ye. Na sena ba promesse no ya pesaki. Pe okoyeba na komuzwa ba resultat. To yeba maloba na nzambe ezali eloko ya motuya. Poto tokoyebanda kobondela eloko oyo za volonté na nzambe te, et tokozula nango resultat te. Alors eza ya motuya to yeba oyo za maloba na nzambe. Lolenge Jacques atalisi nesika oyo, la volonté de Dieu est que tous en bonne santé, la volonté de Dieu tous la malade. Yango Jacques azali koyeba kwa anime na 13 ans azali koloba mutu aza na souffrance abondela. Pote posa na nzambe ezali te ngana tous la malade. Posa na nzambe ezali te ke biso to ngana tous la bazangi. Et Kristo ayaki kopesa ayaki kokangola biso kaka te na masumu, mais ayaki kopesa biso vie en abondance. Alors mwana na nzambe esengeli na vivre abondance, esengeli na vivre kimia oyo nkolo ayaki kopesa ngai. Alors tangu naza na souffrance esengeli na bondela nzambe, tangu nazali na esengo esengeli na kumisa nzambe, esengo na yo esengo na ngai. Tangu na mwa muke oyo nkolo azali kopesa biso soki nazwi esengeli na yeba na kokumisa nzambe. Tozalaka tango nyonso na esengo ndenge apôtre Paul azali koloba na église ya Philippe kuna na Philippiens 4 koloba ete bozala na esengo na répéter yango bozalaka tango nyonso na esengo. Esengo ezali moko ya ba fruit ya molimo mosanto. Et tango na na esengo esengeli nga na kumisa nzambe, na yembela nzambe, na sanjola nzambe. Donc la première des choses pour na ko prier ndena utu koloba nesika au point liboso esengeli ba na ko noter ezali koyeba volonté na nzambe pe na bondela selon volonté wana. Na bondela selon volonté na nzambe. Alors deuxième chose tozali koyeba na kobimisa yango na verset 15 kuna balobi na biso 14 alobi, quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en oignant d'huile au nom du Seigneur. La prière de la foi sauvera le malade. Je répète, la prière de la foi sauvera le malade. Mutu nyonso ya bondelaka, pote prière nangeza efficace. 1. Naeba volonté na nzambe. Na bondela selon volonté na nzambe. 2. Esengeli nazala na kondima. Soki naza na kondima te na kozwa résultat te. Hébreu 11:5 balobi bazali koloba na biso kuna bazali koloba na biso kozanga kondima tokoki kosepelisa nzambe te. Oyo azali koba na kopusana epai na nzambe ayebake nzambe azali pe azali le rémunérateur, récompense. Mutu ya piaka litomba pesaka récompense na ba oyo balukaka ye. Donc esengeli nazala na kondima, soki naza na kondima te nakoki kosepelisa nzambe te. Bien aimé, oyo nga naza kobondela ezalaki nazoloba loba kaka koloba non, nayebi volonté na nzambe naza kobondela selon la volonté na nzambe. Deuxième chose, il faut nazala na kondima puisque ce qui va sauver oyo kobikisa ngai oyo kolongola nga na souffrance c'est la foi. La prière de la foi yango nde bikisa camarade. La prière de la foi yango nde kokangola nga na souffrance. Nazala na kondima nanga esengeli ezala na maloba na nzambe. Kondima nanga esengeli ezala na volonté na nzambe tango nayebi yango. Oyo nzambe alobi ye akokokisa yango esengeli natia siko kondima na ngai wana na oyo nga nazali koyeba na kobondela. Koyeba ete nzambe azali le rémunérateur. Nzambe azongisalaka ba oyo balukaka ye. Tango nazoluke na mabondeli ye akoyeba na kofuta récompense, akopesa nga récompense, akoyoka mabondeli na nga pe akoyeba na koyanola ngai. Mais toujours, je répète, naeba volonté na ye, na bondela selon la volonté na ye. Deuxième chose, esike nazala na kondima.
ke maloba wana nzambe mutalobaki yango ye akoyeba na kokokisa yango. Et Jacques azali koyeba na kocontinue alobi na 15, la prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur le relèvera à côté de Misaïe. Et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Et loko mosusu oyo bakan cause mosusu ya maladie, ba cause mosusu ya souffrance ezali le péché. Ce n'est pas toujours le péché. Yo soko lia madesu mingi ozwi diare. Kolukila ngote keza masumu no. Madesu yo liaki epesi yo diare. Elo mususute. Donc il y a des maladies cause nango ezali masumu, mais il y a des maladies cause nango ezali naturel. Ba msusu bazana ba maladie moko héréditaire. Nyonso te kezaka ka le péché. Mais il y a des cas où ezali le péché aussi cause de maladie. Et dans ce cas-là, Jacques azali koloba, soki asalaki masumu mutu wana azalaki malade. Ekolimbisama, nkola koyeba na kolimbisa ye, pe nkola koyeba na kotelemisa ye na mbeto ya maladie. Donc je répète, nesika wana, ce n'est pas que soko monika mtu malade, asali masumu, non. Mais il y a certains cas, masumu pe ememaka ba maladie epai na moto. Et soki moto wana aza malade, son cause n'est à cause de péché. Quand les anciens prient, ba bonde li pona ye, soka nzamba ko na koteli misaye. Soka salaki masumu, nkola ko na kolimbisa ye na kake maladie na ezali cause ya masumu, nkolo akoyeba na kolimbisa ye. Et le komisa to point misa to kocha, to ko pointer ezali na 16 azali ko bana biso, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Troisième point, azali kolobelnatino azali confession des péchés. Confessez vos péchés les uns les autres. Le péché ezali yangonde tiaka obstacle pour te prière nangai ezala exaucé. Esaïe 59, un coup d'an. Non, la main de l'Éternel est courte pour sauver. Loboko na Yahweh eza mokusete pona kobikisa. Mais ezali masumu na biso mutezo sala séparation na biso na nkolo. Yango ezo salete nzambe abombe longi na ye tango toza kobondela. Alors la confession ezali loko ya motuya. Chaque chrétien toujours face à l'évaluation ya bomo inaye. Est-ce que nazali confesser nzambe au lieu de courir na prière? Soki na tali na bomo inanga ke nazo sepelisa nzambe te na songolo esenge na confesser masumu wana. S'il s'agit même de trouver o ezali basali dans nzambe pona ko confesser loko o ezolia bomo inangai, et ça très importante. Mais soki nga nazo na masumu nangai na kimi mbangu na prière nazo lekisa er. Pourquoi? Puisque loboko na nzambe komonisa matena bomo inangai naza séparé na ye. Le péché tango nazo tambula na masumu naza na communion te na papa. C'est pourquoi ba prière ming tozo sala résultat zate eza efficacité frère ma soeur. Pourquoi? Puisque le péché est un obstacle. Alors il faut qu'on confesse le masumu, qu'on tika masumu. Pote, tango naza na communion na nzambe, parce que le péché est kabola kabiso na nzambe, toza na communion na yete. Lolenge Yesu Christ ba sans moi vous ne pouvez rien. Donc il faut nazala na communion, il faut toujours na évaluer ka vie na ngai. Est-ce que naza na communion na nzambe et loko nini oyo ezali ko kabolanga na nzambe na tango oyo marche nanga ezalo lenge nini, marche nanga ezalo lenge nini. Pote soki nazo tambola mabe libondeli nanga nzamba koyoka yango te. Libondeli nangai ekoza na résultat yango batu baza kobondela batu baza kokota ba jeune résultat ezalité. Résultat ezalité. La question, ezali, ce n'est pas la multiplication des prières, il y a ebele mutem tezo comme sanga spirituel.
mais eloko ezo comme ça spirituel ezali ma dépendance à Dieu. Mutu ya dépendaka na Nzambe ye wana aza spirituel. Ye wana Nzambe akoyoka ye, ye wana Nzambe akoyeba na ko yanola ye. Mais soki nga vi na nga naza komema ngo lolenge nga na lingi, tant nyonso na kolekisa na prière, il n'y a pas de résultat. C'est vrai, mokolo na lelo batu baza ko multiplier de prières, il n'y a pas de résultat, bien aimé. Regarde talana mboka na biso. Combien batu bazali ko ganga na kobondela batu butu moi ko ganga. Mais résultat exact. Mais kende na mboka na biso o papa bazo sambela. Ma beni ni tondi sami na mboka na biso. Ba maladie ni tozo kate même bazo bwakela batu bamba sukuna. Mais batongo ko yoka bango na batondeli na kati na église. Ba utu batola bango na ko yoka ke bazo bondela Nzambe. Bango wana. C'est pourquoi des résultats ezali na kati na mboka. Soki nkolo azali koloba ete. Soki ba juste ba se multiplier mboka ko bikisama. Nazolanda libondeli wana Abraham Nzambe alinga boma Sodome et Gomorrhe. Et bate bango mibale na Abraham. Nzambe atalisi Abraham ke akoboma Sodome et Gomorrhe. Et Abraham alobi, est-ce que ceux qui ba juste baza kuna 50 okoboma Sodome et Gomorrhe? Nzambe alobi na koboma yango te. Akiti na 45, Nzambe alobi na koboma yango ta cause ya 45 juste wana. Bien aimé dans le Seigneur. Conduite nangana ya mutu. C'est pourquoi Bible les autres sabiso. Donc quand nous prions, nous devons confesser. Parce que tant on a confessé, nazo koma moyenge bene. Et balobi nini, la prière du juste a une grande efficacité. Libondeli ya moyenge bene eza ya motuya et produisaka ba résultat. Balobi prière de n'importe qui t'est bien aimé. Balobi prière ya moyenge bene. Molinga mikati na Yesu Kristo. Eza eloko ya motuya. Moyenge bene baza kotalisa juste. Banda na Ancien Testament, tu na Nouveau Testament, la Bible le bilaka na moyenge bene. Nzamba linga boma mokili na Noé, mais balobi Noé, un homme juste. Nzamba batela ki. Nzamba linga boma mokili ya Sodome et Gomorrhe. Balobi les justes l'autre azala ki tourmenté. Nzamba bikisa ki na justice oyaye. Bien aimé. Libonde liya moyenge bene e ya ngonde eza ya motuya. Bien aimé dans le Seigneur. Soki yo kozala moyenge bene. Soki ngana kozala moyenge bene. Résulté komoni sama. Nzamba tikaka moyenge bene tena pasi. Au lieu que owelaga kokima na prière, linga ozala moyenge bene. Pote Nzamba yokaka libondeli ya moyenge bene. 1 Pierre 3 à partir na 12 kuna na 1 Pierre 3 12. Kuna bazalo kolba na biso, les yeux de l'Éternel est sur le juste. Donc Nzambe tiaza na likolomi suna yetalaka moyenge bene. Na kanisi tolanda message ya pasteur la ratiyaki sur Job. Nzamba tali albi omoni mosali nanga Job. Moko ta kokani na ye. Pourquoi Nzamba zokumisa Job? Parce que Job était juste. Juste eza nani? Juste eza mutu yo atambolaka na justice. Mutu ya pratikaka. Ce n'est pas mutu ya priaka mingi, mais mutu yo a pratikaka justice. Atambola obanga Nzambe. Et balobi miso na Nzambe Pierre alobi. Na 1 Pierre 3:12. Miso na Nzambe ezali likolo na moyenge bene. Donc il y a une différence. Quand un juste moyenge bene azobondela na mutu yo aza moyenge bene te azobondela. Différence ezali.
moyenge bene parce que miso na nzambe eza likolo na ye balobi litoi na nzambe eyokaka ba prière na ye. Alors bien aimé eloko nini yoko luka na tango na pote ba prière no yokama kozala moyenge bene soko za moyenge bene nzamba ko ba prière na yo mais so na za moyenge bene tena tambola kana sala ko nga na lingi. Regarde nos églises eloko nini ezangi te amabe na kati na église na biso ba chrétien tozo tambola ndenge ni. Le péché na kati na église est lié sika. C'est pourquoi ba résultat ezalité bien aimé. Nzambe atmisu neza likolo na moyenge bene. Zala moyenge bene miso na nzambe kozala likolo na yo. Nazala moyenge bene miso na nzambe kozala likolo na ngai. Pe litoi na nzambe yokaka ba prière ya ba yenge bene. Ce n'est pas les gens lelo oyo olamuka ka yo na mbangu na prière, mbangu na jeune prière. Mais moye ozolo batekende nzambe pota yo kayo sengelo tambola na kobanga ye. E sengelo tambola malamu. Batu na ba copie mabe kota na kati na église me baton bazo konye ko prier. Résultat ni to kozwa bien aimé. Résultat ko salate. Pote nzambe ayokaka ba yenge bene. Et la Bible dit, Bible zoloba, non pas seulement ayokaka prière ba yenge bene, la Bible zokoloba, l'adoration est pour les justes, la louange est pour les justes. Batu oyo batambolaka sembo. Batu o ba pratikaka la justice. Louange eza pona bango, l'adoration eza pona bango. Eza pona moto nyonso te. Moto azo tambola mabe, c'est inutile de louer Dieu, c'est inutile ou adorer. Ozole ki sa air. Mais du fait que miso na nzambe talaka moyenge bele tango azali koyemba nkolo azana esengo. Donc conduite na ngai ezali capital pote prière na ngai ezala na befe. So nazo tambola malamu te jamais prière na ngai kozala efficace et kozala ba résultat te. Donc moyenge bene nkolo atalaka ye pe nkolo ayokaka ye. Psaume 37 17 kuna balobi na biso bakuna bazolo na biso quand le juste crie l'Éternel attend et il vient le délivrer de toutes ses détresses. Moyenge bene soka gangi nzambe ayokaka ye pe ayaka kokangola ye na mpasi nyonso ya zana yango. Moni combien ngana yo sengeti ozala bayenge bene. Ce n'est pas la multiplication de prières oyo lelo batu bakomi na yango, des combats spirituels par-ci par-là, mais olingaka batu te. Mais okota na ba prière ebele. Ma famille okomisa bango bandoki. Maman na yako mandoki. Yo wana ba jeune prière, mais maman na yo benga kendoki. Papa na yo olinga kosalisa yete e yango wana ozoko wela kokenda na prière likolo eza ya kokangama pona yo. Un mari mobali oyo aza chrétien oya maltetaka mwasi na ye likolo eza ya kokangama kokima mbangu tokende kobondela lingo zala moyenge bene akotraite malamu mwasi na ye. Moyenge bene ayebi kotraite bato. Moyenge bene alingaka bato. Moyenge bene apratikaka justice. Et nzambe Bible dit Dieu aime la justice et la droiture. Nzamba sepelaka na justice, une vie juste. Alingi ba vie détournée te oyo tozosala na kati na l'église. Ba copie mabe na kati na église na bana na nzambe. Ezali comment dit ça ma? Ba copie elengi te. E moni ba copie wana mabe moyoki ke nzamba pambuli nzamba ke no pambulu na makambo mabe wana na ba copie wana mabe. Tu crois que tu as reçu ça
pote nzambe mutapambuli yo na bakopo na mabe asepeli na. Non. C'est pourquoi l'église batubaza koganga résultat ezalité. Résultat ezalité. Moyenge bene. Ezali lokwa motuya. Kozala moyenge bene. Yango Jacques alobi, la prière fervente du juste. Prière fervente ezali prière osalamaka avec passion. La prière agissante. Ozawana, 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 ozawana. Eza une efficacité makasi. Mais ce qui moutou na za moyenge benete, ata mi bengi mama 365 jours ya ba jeune. 0 sur 0. Soko za moyenge benete, 0 sur 0. Nkolo akoyoka yote. Mais soki yoza moyenge bene. Tango gangi. Nkolo azali koyoka. Pe azali koyambango pona koyanola libondeli na biso. Wane talaki troisième point na talisaki na oitali la confession po tozala bayenge bene po te nzamba kwa koyoka o ezali mabondeli na biso pe mabondeli na biso ezala na résultat epesaka esengo fruit ya mabondeli tango oza koliango epesaka esengo kenza oza komene vie ya kimia ozalaki na souffrance omoni vraiment que nzamba asali ozwi kimia epesaka esengo ozalaki malade tu es guéri epesaka esengo ozalaki na problème ozwi solution epesaka esengo ya encourage aka mutu mais soki mutu obondela ka résultat moko ezali te bien aimé dans le Seigneur nti okoyeba na kolemba non okoyeba na kolemba mais toujours esengeli na yeba ba condition oyo nzambe azali kopesa po te libondeli na ngai yokama. Je répète 1 koyeba volonté na nzambe, 2 la foi, 3 la confession, puisque nzambe ayokaka libondeli ya bayenge bene. Akoyoka te soki olingaka ndeko na yo te libondeli na yo kozala na esika te. Ya koyoka yango te. Le péché ezali kokanga loboko na nzambe pote yako akosala kati na bomoi na biso. Alors tango tozali koyeba na ko continuer balobi na biso Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance. Abondeli avec instance. Troisième point, donc Élie a qui abondeli 2 minutes. Mais balobi abondeli avec instance. Ko bondela esengeli za na constance za na persévérance. Na lembate. La persévérance. 4e point. Esengeli na bondela kolembate. Naza na situation moko etungisama ezotungisa esengeli na bondela na lembate. Na persévérer. Yesu Kristo azali kotalisa na lisese ya nani? Ya la veuve akeneki koluka justice que juge asala mokonza mboka pese justice. Etelema tungisaki ye mingi. Et mokonza mboka abi tika na sala mwasi o justice potatika kokasenga mutu. Abi combien bana na nzambe o baza ko bondela nzamba koyeba na koyanola bango. Esengeli koyeba na ko persévérer lokola veuve wana yebaki na ko persévérer. La persévérance ezelo ka mutuya dans la prière. Situation nazana yango, problème nazana yango na persévérer dans la prière. 4e point c'est la persévérance. Il y a des moments où Dieu répond directement, mais il y a des moments où tu as peu qu'on dit manangai, azako prouver qu'on dit manangai. Donc si on a persévéré, ti na koyeba na komona résultat. Élie y a bondela avec constance pour te mbola ebetate. Et mbola pe ebetakite pendant 3 ans et 6 mois. Mbola ebetakite. Balobi azalaki mutu de même nature que biso. Azalaki extraterrestre te. Azalaki lokola ngai na yo. Noé azalaki lokola ngai na yo. Ba passion ya mokili ezalaki, makabiloka mokili ezalaki. Mais baza bato bayebaki na ko se garde pur pour Dieu. Ngai na yo so to komi batela. Nzamba koyeba na komoni sama. Eli azalaki lokola ngai no mabondelaki alembaki te. Ayebaki na ko persévérer dans la prière. Pe résultat moni samaki likolo ekangamaki pendant 3 ans et demi.
et puis qui a bondi sous de nouveau a insisté dans la prière pe likolo ebaki na kofungama likolo ebaki na kofungama pe mabele ebaki na kobota mbuma. Alors ezali loko moko ya mutuya pona biso to pona biso kozala na persévérance tant que tozali kobana kobondela kolemba te bien aimé. Persévérer toujours dans la prière. Pratique la justice. Vivre dans la justice. Pote libondeli ya moyenge bene. Yango nzambe azali kozela ngai na yo, bien aimé. Eza eloko ya mutuya bien aimé. Posa na nzambe azali ko anime ngai na yo. Toluka ye. Ya ko ebana komimoni sama. Tozala ba chrétien te oyo to tikali na formalisme si to mesani na mosala na nzambe mabondeli ezalaka lisusu te mikolo azali koanime biso toluka ye ya koyeba na komimonisa mape ya koyeba na kosala toyeba oyo ezali volonté na nzambe to bondela na kondima to tika o ezali mabe to confesser o ezali mabe to tika yango nkola koyoka ngai na yo te soki même mwasi na mobali boyokani ezali te mais okomona ke mwasi na mobali boyokani ezali te ye wana afukami aza kobondela nzambe mais na mobali bazana na problème bongisa yango nanu confesser nanu sima nango yaka kobondela. Mais yo bozana problème na mobali un mois bozalaka na problème mais obondelaka na yo opesa ko frande na yo et tu es tranquille. Non, mabondeli ne koleka te, mabondeli ne koleka te bien aimé. Mobali la même chose mobali ozana problème na mwasi obongisi yango te yo wana ozokende koluka prière yo wana ozokende na jeûne oza kolekisa air tozolekisa air na lolenge wana bongisa confesser senga pardon c'est alors que okota na libondeli molingami soki tokosalela tokolanda ba principe oyo yo Jacques atikeli biso tokomona ba résultat likambo ezali koyeba na kotungisa yo okozwa résultat posa na nzambe ezali te tobondela mais toyeba lolenge ya kosalela yango soki tozali koyeba lolenge ya kosalela yango te toko perdre temps ya mingi toko lekisa temps na biso ya pamba et te pe tokomona résultat te eza eloko ya moto ya bien aimé na ba oyo nazali ko conseiller mingi na bandeko mingi tozali kosala ba oyo za ba partenaire de prière mulingami ya mabondeli mutu oyo koluko confier tantôt bondela pona ngai mutu wana linga oyeba bien que mutu atambolaka na kubanga nzambe mutu nazoyeba ke apratikaka une vie juste mais bato oyebi ke baza na vie à gauche droite kozala na sentiment que nopesa ba prière no pana bango luka moyenge bene luka paternel yoko luka ya prière oyo yozoyeba ke atambola na banga nzambe mutu ya sota masumu mais oyo aza kovivre na masumu kozala na sentiment te tika tosangana na mutu wana kozala frein na ba prière bobanda kosala akozala frein moyenge bene ye wana nzambe ayokaka ye toluka tozala bayenge bene totika mabe to pratiquer ce qui est juste et tokomona le résultat ekomonisama nkolo azali koanime biso tobondela ya lobi demandez on vous donnera, cherchez vous trouverez, frappez on vous ouvrira. Et c'est le comme tout bien aimé
soki nkolo ebeke bakopesa mena biso te akoki kotinda biso yango te tosenga metamboli na biso eza ndenge nini nkolo asunga ngai na yo na mwa parenthèse na oyo touti koyoka na mokolo na lelo ke mokolo na lobi tomona baresultat na mabondeli na biso tobondela selon la parole de Dieu nzambe akoyeba na kosunga biso tout le temps natalisaka bandeko même na discipule natalisaka bango eloko oyo soki oza na problème olingi okende kobondela nzambe na problème oza nango verse nini yo omemi epai na nzambe oyo yo kotalisa nzambe concernant problème na yo lolenge toyoki na esika oyo bapapa na biso ya kala bakoko na biso babondelaki selon oyo nzambe alobaki sikoyo yo verse nini oza komema na situation oyo oza na yango verse moko ezali te ozobondelaka mais eloko moko to oyo ozwa koloba pa na nzambe oyo ezali oyo alobaki ke nzambe yo olobaki na mapipi na yo tozwi lobiko Seigneur nazali kosenga guérison na nzoto na ngai bapusanaka ndenge wana epa na nkolo enkolo ayebi ete ye moto alobaki aoke na mapipi na Yesu Kristo tozwi lobiko tozwi guérison alors yo ozolanda ye na oyo ye alobaki epe tokomona baresultat nzamba pambola moko na moko nzamba sunga moko na moko eke tobanda komona tobanda kolia mbuma ya bapriere na biso oyo tosalaka tobanda komona baresultat na bapriere na biso tokozala encore plus animé posa na nzambe ezali apesa biso mais na mitala lisumu nini oyo ezali koyeba na kokanga ngai oyo esengeli nayeba na kokonfese eloko nini esengeli nayeba na kotika eloko nini esengeli nayeba na kotika po te mabondeli na ngai eyokana epai na nkolo natika yango nzambe apambola moko na moko oyo tolingi na koyoka message oyo tobondeli nzambe na nkembo nzambe na bikamwa nzambe na elonga yo lobi toluka yo yo koyeba na komimonisa nkolo papa merci nase na message oyo nkolo sur la prière efficace posa ya mitema na biso posa na ya bana na biso bana na yo nzambe tomona ba resultat nkolo wana tozali kobana kobondela yo nzambe sunga moko na biso nkolo totambola lolenge yo lingi tobondela selo volonté na yo nzambe toluka koyeba volonté na nzambe na chaque cas na chaque problème po toka kozwa ba résultat na oyo tozali kobana kosenga yo nkolo nzambe bapapa na biso batambola na kobanga yo nkolo babelelaki yo nzambe yo mimonisamaki nkolo biso mpe tozali kobana kobelela yo mokonzi Eli abelelaki yo nzambe yo yanolaki ye Josué abelelaki yo nzambe yo yanolaki ye nkolo biso mpe tozali kobana kobelela yo nzambe na nguya nkolo limbisa biso kolo limbisa biso soki topusanaki epai na yo na ndenge ya mabe nkolo soki tobondelaki sans kososola nzambe na ngai soki tobondelaki meme oyo ezalaki volonté na yo te nkolo papa sunga biso mpe talisa biso ntango na ntango nzambe volonté na yo ezali nini na chaque situation na chaque problème ya ndeko na ngai nkolo eke tika ndeko na ngai nzambe oyo aza na problème nkolo azala libéré na kombo na yo Yesu Kristo tika ndeko na ngai na ntango oyo azali kolanda biso nkolo s'il est malade Dieu comme l'ancien de l'église Seigneur nazali kobana kobondela nkolo mona loboko ne pas avoir guérison maintenant dans le nom de Jésus-Christ. Sois loué Seigneur, sois glorifié pour toujours et à jamais. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié, nous disons Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba pambola yo na nyonso na kombo na Yesu. Amen.